Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bonga kopé sabino basango ekoki boye malamu na magazine champion à Kinshasa pe mokili Kin Live basango na mokuse yangoyo. Assemblée nationale Yekolo Congo démocratique et Komonisa elongité to ekozalaté na 47e assemblée parlementaire ya francophonie ya région ya Afrique oyo ekolengirama na Rwanda et ici prof André Mbata na 28e APF na Maroc mokonzi ya lingomba politique et Sidé Martin Fayulu Madidi atamboli elongo na ba mouvement citoyen pour na kopesa maboko na mapinga FRDC pe ko kebisa Rwanda ya kozongisa ba troupes na ye M23 na Kigali na basangwa masano boye ba ete dans club motema pembe liboso ya Ice Rangers mon mécano ya finale ya 57e édition ya Coupe du Congo et SMP alongi ticket ya finale na Bokassi Nyonso na Kolonga samedi 25 juin 2022 liboso ya GS Group Bazano na centre courant Pova simako contre les villes Kinshasa et couleur DC Afrika pe mokili tuaka liboso na bino pona kotali sa manso tokutana ki na ngwe nyonga sa la te moko na moko ayeba bokobi ya masolonde tolobi Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bozalie belé liboso ya betando pona kolanda magazine Kin Live ya mokola lelo. Merci na confiance pe fidélité bozali ko koba tango yiso na kosala na équipe na bino epesa bino basango ya malonga pe ya mutu ya Ecole Congo démocratique édition lelo ko fungwama na bilili oyo. Assemblée nationale Ecole Congo démocratique et communiste et longuité to ekozala te na 48e assemblée parlementaire ya francophonie ya région ya Afrique oyo kolengela ma na Rwanda et ici prof André Mbata na 28e APF na Maroc. Agression ya Rwanda contre le Congo démocratique nanzila ya batomboki ya M23 nde mamana likambo esimba ki 28e assemblée parlementaire ya francophonie APF na mokuse ya région ya Afrique oyo elengelamaki na Rabat capitale ya Maroc wapi na libako ya Busuki Simakita vice premier président ya ndako ya bakelimibe ko ya le Congo démocratique prof André Mbata na kombo ya Christophe Mbosoko ya panga mokondi ya assemblée nationale pe bayi Congo démocratique atalisaki ete assemblée nationale ya RDC ekozalate na 47e assemblée parlementaire ya francophonie et région Afrique oyo ekolengela mana Kigali na Rwanda kobanda le 5 kino le 9 juillet 2022 kolandisa mana soutien ya mboka Paul Kagame na ba rebel ya M23 professeur André Mbata akobaki na koloba ete ndako ya bakelimibe ko ya Ecole Congo démocratique pe mbula matete ya RDC et bi na ko suspendre ba accord diplomatique nyonso na Rwanda assemblée parlementaire ya francophonie et région ya Afrique etali si soutien total na RDC pe elaki ko sala manso pour na kimia ezonga na est ya Ecole Congo démocratique weba ete na suka ya makita oyo mokonzi mulandi ya yambo ya ndako ya bakelimibe ko ya Ecole Congo démocratique prof André Mbata ayanganaki na délégation ya assemblée nationale ya république centrafricaine oyo ba telemeli mobulu na RDC pe ba pesi maboko na Ecole Congo démocratique tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ecole Congo démocratique et bandaki ba hommage officiel na Patrice Emery Lumumba sima ya chumba na etuka ya Sankuru Ndambu ya nzoto to relique ya héros national et koma ki kisangani na etuka ya Chopo. Sima libota kolela moweyi na Lumumba ville bisika héros national Patrice Emery Lumumba botama Ecole Congo démocratique mobimba ekoki sika awa kolenge la matanga ya premier ministre 61 na sima assassinat na ye. Mojalisi ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo na chumbe Christophe Mbosonko de Apwanga, mokonzi ya Assemblée nationale, apesi nzela vendredi 24 juin 2022 po ete relique ya mobundeli ya lipanda ya bonsomi Ecole Congo démocratique eyeba na kotambola na bituka eponamaki ndakisa Chopo mingi penza na ville ya Kisangani wapi Lumumba abandaki carrière politique. Ya mbonzoto mouye matampepo, Christophe Mboso atombelaki kondo Lumumba elongo na délégation mobimba mobembo elamu. Monsieur le Premier ministre Patrice Emery Lumumba, tumemaki yo na isika yo botami population nyonso ya Sankuru na leli yo la pression le coup. Monde entier. Madame Okolo de Kouma quitte l'élo. Et Zali Kota Lawa. Lumumba.
assassinat qui prend l'unité en beaucoup. Yo. A Zungi Pai, Baboutaï. Si Koyo, la cérémonie n'y a pas de la Kiawa. Ici, vous avez le premier ministre, il y a beaucoup. Au Salaka Misala, la Bamboka Mingi à Congo. Yango na mokola lelo ozali kokenda Kisangani sika osala musala okene malamu nyonso pe ileka malamu bo batikali batikala na makasi bo ozokenda na bango okenda na bango pe na makasi. Bakuma malam, bayamba yo malam na Kisangani. Okende Lubumbashi puis uzonga Kinshasa, Day National et Salam. Kende malam, monsieur le premier ministre. Meyi pe oyaki malam awa. Sima etuka chopo, relique ya premier ministre Ekolo Congo démocratique. Eko kende okatanga wapi azalaki assassiné yambo ezonga Kinshasa pona kolengela Day National tolobi tibokoyoka Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli mokonzi ngomba politique SID Martin Fayulu Madidi atamboli elongo na ba mouvement citoyen pona kopesa maboko na mapinga FRDC eko kebisa Rwanda ya kozongisa ba troupe na ye ya M23 na Kigali. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ma journaliste parlementaire et Ekolo Congo démocratique, ba telemeli agression, il y a Rwanda contre Ekolo Congo, RDC, ba pesi maboko na mapinga, FRDC, ba sengi, na mbula matadi, ya ko disposé ba moyen oyo esengeni na ba force armée ya République démocratique du Congo. Déclaration de soutien aux forces armées de la République démocratique du Congo, FARDC en sigle. Face à l'occupation d'une partie du territoire national, nous, journalistes parlementaires de la République démocratique du Congo, sous la coordination de la cellule de communication de l'Assemblée nationale, venons à l'occasion de cette marche témoigner notre soutien à nos forces armées de la République démocratique du Congo. Le FARDC engagé sur les théâtres des opérations dans la partie est du pays victime de l'agression de l'armée rwandaise par le biais du mouvement terroriste du M23. Notre soutien, nous le témoignons également au chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. À cet effet, nous appelons le gouvernement de Warrior à mettre à la disposition de nos FARDC des moyens conséquents pour monter en puissance et mettre définitivement un terme à cette entité guerrière qui n'a que trop duré. Trop, c'est trop. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ultimatum et Pesameli Rwanda na ba chef coutumier Ekolo Congo démocratique qui le 30 juin 2022 ya kolongola bambolombolo na ina mabele Ekolo Congo démocratique batalisaki yango na libako ya marche balingelaki oyo esukaki liboso ya palais de la nation. Bakoko basiliki po makila etangi mingi na mabele Ekolo Congo démocratique pona kotalisa kanda na bango na bitumba Rwanda zali kobundisa Ekolo RDC bakolo mabele pe bajalisi ya bakoko bazalaki na balabala vendredi oyo wapi batalisi ete eleki Rwanda singeli kotosa minde le Ekolo Congo démocratique. Boka, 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 boka.
Na bokambami ya chef Mfumo di Fimantino, batamboli ko banda gare centrale, koleka boulevard Lumumba, place des évolués, kino na palais de la nation, wapi bapesi memo en soutien à ba chef coutumier na mokonzi ya mboka pe mapinga FARDC, pe ultimatum na Rwanda, ya kotika mabele ekolo Congo démocratique d'ici le 30 juin. Tobimi pambate awa. Tomoni mboko yo bakoko batike la kibiso e bandi kozwa moto to ye koloba na republique ya Rwanda makambu nyonso bazali ko kata bana na biso mitu ko boma bango tomoni ke makila etondi likolo e répondre bakoko pe balobi to telema ndebo moni mukolo alelo to telemi tozali ko yebisa bango a partir ya lelo suka le 30 juin Batika mabele ya bakoko na kimia, mabele ya nzinga mkufu, mabele ya kimbangu, mabele ya kimpamvita, mabele ya Lumumba. Na ngonga oyo, nzoto ya Lumumba ezaliko sirkile na ba frontiere ya Congo, toyebisi bango suka le 30 juin. Totelemeli Congo na biso, bilima mabele ya mupepe ya mai na ya zamba. Ndeto zaliko yebisa na mokonzi ya mboka. Biso tozali sima na ye, Congo etika la Congo, Rwanda etika la Rwanda. Oyo tozalaki na yango pona koyebisa pe ba mapinga ba oyo ba lata sokoto. Totiki binote, bobundela mabele na biso, olapaki ndai. Biso tozali kobate la bino, charnièrement, spirituellement. Yambo ya kutambula, ba seremoni ya bokoko esalemaki na place du 30 juin ex-gare centrale. Pona kotalisa ete mabele kolo Congo démocratique e kozala pe kotika la mobimba, Mapinga, pe commandant suprême, bazali na bénédiction et bakoko. Tolobi, Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ma mama ekolo Congo démocratique batikali simate pe batali si soutien na bango na mapinga FARDC wapi baibaki na kotambola pona kosenga na communauté internationale ya kopesa ba sanction ekoki na Rwanda oyo azali konyoko la population ekolo Congo démocratique na est 20 ans mokoka ekoki kokufa tango iso ya bayi Congo démocratique na est ya RDC eleki na yango ba mama ya masanga ba entreprise mangoma politique ya ekolo Congo démocratique batamboli na décision sur vendredi 24 juin 2022 Ngoma Mokonzi Kinshasa Kobanda place du 30 juin ex-gare centrale na Gombe Wapi nzela nzela Batelsi ete bako tika la maboko ya kokangate Bako pesa soutien total na ba FARDC Pona kozongi sa kimia na ekolo Congo démocratique Oui, ba mama batelemi balobi na tosha C'est fini, ça suffit, that's enough Tolingi makambo na est ya Congo e umeli pe mingi Ça va faire plus de 20 ans La même chose tozo vivre Toza na besoin, ba mama la biso na est basa la libre ndenge tubiso toza libre ya wa to sangani toutes les associations confondues toutes les classes confondues politiques tozo tambola to longwa ki gare centrale tozo koma liboso a parler de la nation papa mboka mokonzi ya mboka amona azwa a prendre acte et puis à l'est là bas ba FARDC na biso on vous soutient toza na bino à 100% biso tozo tambo marche et Kobaki, attaque la police et mekaki kopekisa, kasi bakomaki kino na palais de la nation, pona kokutana na mokonzi ya mboka, bayamba maki na Nicole Boatiatumba, dirkap adjointe ya tata mokonzi ekolo, oyo alaki komema Bible bayaki na yango na mesa ya mokonzi ya RDC. Les femmes n'ont pas d'armes. Nous n'avons que ça. Cette Bible là, il y a tout. Il y a la réussite là, il y a la victoire là. Voilà pourquoi les femmes m'ont chargé de vous remettre cette Bible. Vous allez remettre au chef de l'État. Nasuka, Marie-José Ifoku, Mokonzi Fondation Ekoki Inatosha, a Betty Sete na Koloba Ete, Tango Ekoki, pour la kimia ezonga na ekolo Congo démocratique.
Tolobi est enfant de souniété. Tolobi est sous simaté. Tolobi, bon moment, on va filmer Bakalikonyo. Tolobi, tu vas nous continuer régulièrement. Ti nati, ti guerre aussi là. Ti Kagame a dénoncé devant tout le monde. Congo a courage. Allo, Bakke, Kagame a attaqué. Congo a courage. Allo, Bakke, Kagame a attaqué. Congo a courage. Tolobi, c'est vraiment une doki. Nana Botabiso, communauté européenne. Nana Botabiso, roi Léopold et on a outil leka. Mi balé, papa on a biso, ba sundoli bana, toza ba chege pa na mokili. Ya on a biso tolobi ki chege na biso tobi ma biso moko, to bana ko dénoncer, ba roka soni, ba rotika. Mais le fait à offrir d'hier, ba continuer ko loka. Boyba été, ba maman bala ki ko tambola na babala bala, ki lo busomi e ko zwa mana eso ya RDC, pe na mboka mobimba, tolobi, ti bokoyoka. Nous sommes de tout cœur avec Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Papa wa Roma akoya lisusu te na mabele kolo Congo démocratique kolonisama na état ya santé na ye kasi aibi na ko délégué cardinal secrétaire d'état ya Vatican oyo akokoma ingwa mokodi Kinshasa le 3 juillet 2022 etel ici 5 ans pe koyo ka ba source pene ya Vatican Pape François azelami na Canada mikolo mizali koya. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Fête hôtel total dans la commune Yamatete et Pelimoto, la population yandinga va déplorer Bozangi Yami Tukaya anti-incendie dans la commune Nabango. Na émotion maka sinde bandeko babika kana quartier Poudi na Matete, baebi na komona flat total kopela moto vendredi 24 juin 2022. Na lisungi ya bilenge ya nzinga-nzinga, ndenda mwa biloko izalaki sove na deuxième niveau ya hotel. Na koyoka population, likambo meme likama oyeba ni penzate, kasi basusu bazali kolobe la courant électrique. Regret ya bamatetwa, ezali komona ndako munene boye kopela moto kino na suka kozanga secours. Kamia maya moto, na chek ta komini bo tsakata mibale, mboko esoko akosale loko wana te. Eza beaucoup de regret. Siko biso peuple to sepela na nini na mboko. Kala imen, to sepela na nini. Abilo kabwe salama. Moto epeli makasi, tie sili kamia maya moto petika loyati. Rakonti na biso, baso ara conscience. Baye bake, biloko yo eza minim, o bamba negijaka. Yangonde za biloka mutuya. Kamia maya moto ke nozanga na ba komini, moto epeli. Ti est koufi ba tu ba ngé ko koufa pe belé et si le lika boyé za regré ça là nous tourna ba ba na carte ba bi ke za ki kousi ku ya courant ça là ko ça ba tout bon pour le calito il me contenait de l'année là toujours nous aller salama ça c'est le gouvernement a aidé ba tu parce que il chaque commune va quand même ça ne fait ça là parce que moi les gars faut bon mara et bon moto wana je ko boyé ba ça ndena boyé tel ka ba ndo te si ko te perdre de biloko et ça passe en tout cas et loko yo kam sanga en tant que fils du pays Matete, commune à Mounene, Boué, le coin Matete, mais toujours en intervention rapide. Toujours, toujours, il y a des moyens incendie. Si la tire est aussi à Awa, Bissoka Baya et Toboma qui monte. Les lots sous hôtel, la Bissou Awa et Ziki Karaboué. Bakonzi à Kinshasa, Bassengeli Kosala Manso pour sécuriser la population Pébilo Konabango, Pambate, et Zali Ponambala et Yamboté, les Kamaboué Salamana, commune à Matete. Tolobi, Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kobika ya ba papa, ba maman, bilenge basi pe mibali yanga manzo na komini ya maluku ezali pasi mingi pamba te, ba erosion ezali kotungi sabango, ba zangi mai pe lotiliki, ba sengi na ba kondi ya ekolo Congo démocratique, ya kotala atana ngamu na bango po ete ba zangi makoki. Ah, le colonel, tout ma ezala kame, et c'est un bon. Y'a un autre facilité à quand on est là, qu'on n'y a le mot de Kinonika en assez, n'est pas les bassins, il peut de Kinonika en assez. Y'a un an de tout, de Kinonika en assez. Pose le vidéo Nikananda, bon, vous m'avez couraté. Y'a un autre Nikakan à maï, tout ma devant Goma à kilo. Ah, tout ça n'a pas manqué, précisément en commune à Malouk. Papa passe. Mboko yo to fandi kala kala na ba papa na ba koko ba tika biso to zarano na pas ya mai ba nzeleza bien te be rojo pamba pamba de courant pe ezate
Donc, vivre. Vous avez vu ça. Oyo azali ko bunda pona ko sunga bango mbore bagata mboka ba pompe ko zanga est ce ko zanga ba bourgmestre ba kipaka biso le susuté ba député ba akana tango na bango ba e ba kosiko so na mbongo ba ke tavi na biso tavi ba leki papa pona ngana témoigner to sepeli maya to zaki mai pasi pratiquement cher no mboko yo ba ko tchel biso hôpitali opération felé mai to to ko felé. Merci, mais nous avons un courant. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Naba sango ya masano boeba ete darike motema pembe liboso ya Ice Rangers ndemo mekano ya finale ya 57e edition ya Coupe du Congo de SMP a longi tike ya finale sima ya ko gagner mo mekano na bopete nyonso liboso ya jeunesse groupe bazano ya Lubumbashi. Finaliste pe molongi edition eleki Darin Clay Motema pembe yengoma mokonzi Kinshasa alongi tike ya kobeta pona mbala ya mibale to defo d'affilée finale ya Coupe du Congo sima batupa marosko sala bokese ni liboso ya bilenge ya Lubumbashi groupe bazano ya kokwisa bango 3-0 na terrain ya centre technique kuraka mpova ya commune ya Ntsele na nzela ya mingete ya katika Tuloji Joyce wakabo fafaka gloire pe ikoyo IMB Motema pembe akondongana na finale oyo ekobeta ma le 28 juin 2022 na stade de martyr ya Kinshasa liboso ya Académique Rangers oyo alonga kitiki ya final sima ya kolonga FC Beni Sport ya Congo Central na 4 tirs au but à 3 pe na temps réglementaire score esuka ki 3-3 boyba ete soki Darin Clay Motema pembe ya Kinshasa balongi 57e édition ya Coupe du Congo bako établir record na histoire ya ndembo ya kolo Congo démocratique ya kozala club ya yambo ya kolonga deux fois Coupe du Congo sans défaite tulubi tipokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Expérience et expertise na bino ezamo tuya pona kola musa masano ya ndembo na ekolo Congo démocratique maloba ya Serge Chombo konde ministre ya masano ya RDC na ancien joueur ya ekolo Congo démocratique na libako ya liangani elongo na bango na ndaku na ye ya musala wapi wapiti ndembo ya kala ya Congo démocratique batalisi na patron ya sport ba projet ya malamu pona bilenge oyo bazali avenir ya lobby ya Congo démocratique penini esegeli kosala na lombango na tina ete ekolo Congo RDC ebima na lombango na libulu ezali moko kati na bancien leopard oyo atalisaki volonté ya kopesa maboko na tombona ya ndembo kasi babeti sete na ministre ya masano ete ba réforme na mozindo esengeli esalema oyo ekosunga makanisi ya sika eya pona bolamu ya ndembo ya ekolo Congo démocratique. Serge Chombo Konde azanga kite kolobela na bancien gloire ya football congolais na mayi matali ba état généraux ya masano oyo mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apesaki mitindo esalema na lombango na tina ya kobimisa ba piste ya solution malonga oyo kobimisa ndembo ya ekolo Congo démocratique na crise ezali na yango pe ekopesa makoki na sélection nationale ya ba senior ya RDC ya kosala bokeseni na mimekano etikali na phase de poule ya éliminatoire ya CAN Côte d'Ivoire 2023 pona kozanga te na édition ezali koya tulubi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin.
Association sportive Vita Club a condamné titre Yamalobate, Bosenga Yabamoskovic, Nalibako, ya sitting Balengelaki, Liboso, ya siège, ya Fekofa, Wap Basenga, instance fêtière, Yamasano Yandembo, ya Kolo Congo démocratique, ya Kotosa, décision, ya DAS. Ba supporter ya association sportive Vita Club bazalaki engulupa liboso ya ndako ya mosala ya Fekofa na commune ya Gombe pona kosenga na bakondi ya instance fêtière ya masano ya ndembo ya Kolo Congo démocratique ya kosai la décision ya tribunal arbitral ya sport TAS oyo esengaki na Fekofa peli na foot ya kozongisa la Vita Club titre na ya molongi ya 26e édition ya Vodacom League 1 kolengela cérémonie ya remise ya trophée ndenge elongobani kozongisa médaille pe mosolo to kanyoti ya molongi ya championnat oyo ezali ya $5000 epesa makina tout puissant Mazembe Englebert ba Moscovitch ba lobi ete ba kolembate kino nyoso ekosale malolenge tas esengaki pe ba kotikala ata mokete kondima restitution ya nyoso wana na maloba to pe na bureau boye ba ete Fekofa peli na foot endima ki decision ya tas pe telsaki yango na ba corbeau ya Mazembe na Don Bosco na ba club concerné mokano ya tas na libako ya liyangani elengelaki elongo na bango pe Ice V Club Mikolo Mileki tulubi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Super optique clinique ophtalmologique moderne ya Kinshasa ezomina ngo poinga bebengi bakonya misu na $5 ya pambole kino ba machine enyo so pebi eta ya misu na yo. Kobi kisabo kono ya misu na pete nyoso ekomi possible na ingumba mokonzi Kinshasa na nzela super optique clinique ophtalmologique ya Malonga o ezali na mission ya kopesa population congolaise so ya qualité ndenge kaka ezalaka na mikili ya poto. Talatina ba ye na ba matériel ya technologie ya sika po bana ya Kinshasa pe RDC nyoso bazwa lobiko na ba maladi ya misu lokola bazali na mboka Suisse, Afrique du Sud to pe Inde pambate awa nyoso izali super optique amemeli bino yango awa na Kinshasa pona kusunga peuple congolais nyoso oyo aza touché na problème ya misu et to ningi po profiter na dépistage oyo to zali ko sala ba ko consulter yo na ba pareil oyo ba pareil oyo ya sika oyo yo ezala bana bilenge mikolo pe bampaka a prise en charge ezali ya qualité bana kelasi oyo ba bandela kambala na mbala po na pasi ya komona super optique a pesi opportunité ya ko bikisa misu na bango na 10000 francs ya pamba osali consultation wapi okoleka na ba machine nyonso oyo ba lunettes ya ba qualité nyonso na prix ya muke nyonso ya ba montir oyo bokoluka ba verre ya ba traitement nyonso oyo bokoyi kozwa na mikili ya poto awa super optique amemeli bino yango et puis mutu nyonso akosomba ba lunettes ya progressif super optique abakiselie deuxième lunette ya ofele mokonzi ya innovation na ingumba mokonzi Kinshasa super optique akotisi gami ya sika ya ba verre ba bengi blue block oyo ezali ko protéger misu contre ba rayon UV et lobby spécialiste ya clinique ophtalmologique moderne super optique nouvelle gamme ya ba verre oyo ezali na nouvelle technologie ezo protéger misu contre ba rayon UV contre les rayons solaires, nous sommes dérangés, contre les rayons au phare des voitures, on nous avons mis lumière, on dérange la mise, vers Blue Block, et pour nous trouver une solution pour nous mettre la mise. Super optique, ils ont mis dans rond-point Gaba, na numéro 1, il y a Balaba la foire, commune Ngaba, Kaka en face, il y a station Kobil, na arrêt, il y a bus, il y a Zando, Tolobi. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live, ya mokolo lelo esuki awa soki bo sepelek nango pesa merci na équipe technique pe rédactionnelle na sima caméra to sungama ki na ebengo Fabrice Israel Bonjali azala ki na machine na bokambami ya coordonnateur Mbumbudi Kadafi ngana bino tukutani lobi na basango ya sika. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin.